pousse na bongo pona kotanga bongo na mokanda na Nzambe na tonga lelo tokozwa bongo ba Biblia na biso na lombango nyonso na kombo la Yesu Christ Mesia. Tokofungola bongo na kati ya mokanda ya Hébreux chapitre 10 de verset 37 à 39 tokotanga na lombango nyonso na kombo ya Yesu Christ Mesia. Encore un peu de temps, celui qui doit venir viendra et il ne tardera pas. Et mon juste vivra par la foi, mais s'il se retire, mon âme ne prend pas plaisir en lui. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Hébreux chapitre 10. Verset 37 à 39. Topese bongo Nzambe merci pa tokuta milisusu na kati ya midele la. Ozopesa bongo Nzambe lokumu nkolo topeso lokumu topamboli bozalisa bina yo topamboli bongo trona yo likolo na biso na kati ya midele la. Komono ekumisama komono enetolama mosikoli moengebene mokangoli nkolo na nyonso toyeko bonzela yo lisusu mokolo lelo na loboko na yo tokopesa yo merci Nzambe parce que yo ozali na biso elongo Nzambe ya tango nyonso kumisama na yo netolama na yo mpona privilège osali biso ya kokutama na kati na molongo na ba oyo bazali kopema ba oyo balamuki na kati ya mokolo lelo topesa yo nini Nzambe soki kaka lokumu te topesa yo nini Nzambe soki kaka matondo te yango toza komatisa lisusu na kati ya ngwenda bokonzi na kati ya mokolo lelo yo tokotombola biso baso en direct ya radio télévision internationale mokili ma plateau kutami toyekopesa bongo lokumu toyekosungisa bongo gloire louange na kati ya mboka lomo santu biso baso tozopesa bongo merci nkolo netolama nkolo pambolama nkolo changelama na maso osali na bomoi na biso na kobatelama na biso na kobundela biso na kolongisa biso na kokwesa bangula na biso na sama kolo na biso tofuta yo nini papa tozongisa nini na kati ya mboka na yo soki lokumu te soki matondo te tokobana kozongisa mikolo nyonso na mboka lomo santu place oyo tozalaki place oyo okomisi biso oyo nyonso osali kati na vi na biso Seigneur Jésus ya kozongisa ezangi komisama mokonzi ya kozonga ezangi netolama moengebane ya kozongisa ezangi kumama na yo na kati ya mabota na biso kumama na yo na kati ya bandako na biso Seigneur Jésus Christ komona privilège oyo osali biso lisusu na kolamuka na kati ya mokolo lelo na komona moi na komona bana na biso na komona basi na biso na kotambola na makolo na biso mibale pe na koloba na monoko na biso mingi bazangi maboka kosimba na tonga lelo mingi bazangi makolo konyata na makolo na tonga lelo mi osali biso bolamu Nzambe ya bomoi tomona ta moi ya pamba topema pe toloba na yo Nzambe ya bomoi tala te ani toyekopesa lokumu toyekomatisa trone na yo nkolo na bomoi likolo ya batrone nyonso tikete bokonzi na yo emonisama bokonzi na yo ekita ese manifeste na kati ya bandako na biso na kati ya journal lelo na nyonso tozali kosala na mato tozali kokanisa Nzambe parce que libanda na yo ezali kufa mosika na yo ezali bongo ngelele mosika na yo ezali konyokwama mosika na yo ezali mpasi mosika na yo ezali mawa mosika na yo ezali kolela mosika na yo ezali kotelengana mosika na yo ezali humiliation mosika na yo ezali désolation kolo na bomoi na toyekopusa malisusu na kati ya mokolo lelo epa na yo koyekama plato oyekama plato zwi nyonso ya motu eza na sama kolo na yo komisama na yo mpona kopona biso komisama na mpona kopesa biso privilège ya kozala bongo na présence na yo na kati ya mokolo lelo mingi bakutami na yango te mingi baza na kati ya mosala mingi baza likolo ya mesa na barestaurant baza kolia mingi bakutami na kati ya bamboka oyo bazangi meme mega mpo bayoka losambo mpo babondela na biso elongo biso tokutami na kati ya bandako na biso marke baconfinement tokutami na kati ya bahôpital na kati ya baprison toza na kati ya mituka toza kotambola me toza koluka mpe kobondela elongo na basantu nyonso yango topesa merci mpona privilège topesa merci mpona ntango oyo opesi biso topesa merci mpona circonstance malamu mpona makambo kitoko oyo obongisi mpona bomoi na biso na mokolo lela lokumu emata na kati ya mboka na mosantu ozopesa merci ozotombola ye mpona privilège
ozotombola pour la grâce asali yo belebele le Seigneur pour la opportunité ye asali yo na kati ya midele la mingi bakutami nango te yo okutami na ngai na yo elongo na kati ya midi tozobondela tozopesa ye lokumu mokozi kumisama mokozi netolama mokozi shandolama na mabongisi malamu yo bongisa mpona biso na nyonso malamu yoza nango mpona biso mpona mabota na biso wapi ekomami ere la nation dont l'éternel est Dieu ere le peuple dont l'éternel est Dieu esengo na libota oyo nzambe azali nzambe esengo na moto oyo nzambe azali nzambe o nkolo kumisama na yo na bonzambe na yo tosikolami na bonzambe na yo tomoni bongo banguna na biso kokita na sama kola biso na bonzambe na yo tomoni confusion ndenge otie na kati ya ngamba mokesene na bonzambe na yo tomoni ndenge orenverse batrone ya kindoki ya mabota na biso na bonzambe na yo tomoni ndenge okwesi balimite batielaki biso na sa mokili oyo okwesi mondelo oyo batielaki biso tokobala te tobali oyo batielaki biso tokobota te toboti mondelo batielaki biso tokokoma te tokomi ozwa lokumu parce que ozali nzambe oza na maloba suka na maloba ya yambo l'éternel Dieu est ton nom l'éternel Dieu est ta puissance et ta présence parmi nous toyekokoroner o nzambe toyekozongisa lokumu kaka na mboka no mosantu ata tozangi bambongo ya kopesa tozangi baola kokabela yo me tozangi maloba kopesa yo te tozangi lokumu ya kozongisa te na kati ya mboka na yo komisama na yo netolama na yo obemi ozopesa nzambe lokumu place ozali biso baso ozonetola bozalisami na ye ozoba nzambe nayebi nzambe mosusu te apart yo mosusu na kofukamela azali te mosusu na koyembela azali te mosusu na kobelela azali te mosusu na kobetela maboko azali te po oyo anga maboko etikala kaka mpona kobetela yo oyo anga mabina eza kaka mpona binela yo oyo anga loyembo eza kaka mpona yembela yo yango natomboli maboko na nga epa na yo liziba ya bomo place nyonso naza nango euta place lisiko na nga eutaka nzambe ya délivrance na ngai nzambe ya gloire nzambe ya témoignage na ngai nzambe ya guérison mpe ya miracle na ndako na ngai naye kotombola kombo na lisusu na kati ya mokolo lela obelemi oza kokumisa nzambe place ozali ozotombola kombo na ye ozotombola trône na ye koleka maladi koleka baflèche koleka baattaque koleka bamenace koleka bandoto mabe koleka bitumba libota papa ya mama tozotombola kaka kombo na ye elele kombo ne place ozali na midi ya lelo tumbola bozalisami na ye nzambe boboto nzambe bolingo nzambe na nyonso moko akokali na bazali te na liboso moko aza te na nsima moko azali te na kati moko azali te oza mpe yo moko na bonzambe na yo oza yo moko na makasi na yo na bokonzi na yo na ngwende na yo oza se yo moko nkolo oyaka na retard te oyaka na avance te nkolo na bomoi ya topeso merci Seigneur na mosala nyonso obandaki na kati ya bomoi na biso ozokumbakilo na suka parce que komona o le Dieu de œuvre achevé mosala nyonso obandaka okomaka kilo na suka parce que oyebi suka ava libandeli ya makambo na biso oyebi suka ava libandeli ya bitumba oyebi suka ava libandeli ya baévénement mpe libandeli ya bahistoire nyonso yoyebaka suka ya moi ava moi yango ebima ya otopeso merci parce que ozocontrôler le temps et les circonstances les dieux les événements eloko moko ekamusaka yo te eloko moko lekela kola mayele te eloko moko lekela kola makasi te ozomona nyonso na libandeli ke na suka ozocontrôler mokili mobima na bonzambe na yo yo tondisi oyo ya yo bonzambe na se ya mabele likolo na mabele esika nyonso bonzambe okomaka mpe bonzambe ezali nani aza lokola yo mokonzi topamboli kombo na yo komisama netolama bileko na bileko tikala nzambe vanda libela wumela na ngwende ya bokonzi na yo nzambe ya bamoi o beleme pesa nzambe merci place ozali komamela bonzambe na ye o se prosterner devant le nom de celui qui est assis sur le trône wapi avalisami na ngwende eza na likolo aninati mabele lokola tapi o beleme na le Seigneur proclamer ponte ya nzambe biso paso lokola motu moko toza kotalisa ye bonzambe na ye atondisi mokili mobima na bonzambe na ye azipi mokili mobima na bonzambe na ye akangi bonzambe ne na kati ya mokili nyonso atondisi bonzambe ne epai nyonso ye azali nzambe na samba ye azali nzambe na nzamba azali nzambe na kati ya koma na kati ya prison na kati ya hôpital bisika nyonso ye azali nzambe dans tous les quatre coins du monde que son règne soit parmi nous encore ce midi toza kosenga bokonzi ekita na bandako na biso bana kosenga siko reine na ye ekita place ozali bana kosenga siko reine na ye aya korenye place okutami na kati ya mosala na kati ya hôpital na kati na koma epai ovandisami na kati ya midi ya lelo ozosenga reine na ye que ton règne vienne maintenant parmi nous que ton règne se manifeste Seigneur Jésus o belemi senga bokonzi na ye wapi yesu alobaki to bokobondela
tango nyonso bosenga règne ya nzambe bana kosenga règne toza kosenga règne senga règne ya nzambe place ozala midelelo senga règne ya nzambe bokoza yesu ekita mama bondela na ngai longo papa senga kaka règne wana règne ekita place ozali règne wana ekita ebuka batrone nyonso ebuka barègne nyonso oyo eza ya nzambe te règne nyonso oyo eza ya bokoko règne nyonso oyo eza ya bonganga règne nyonso oyo eza ya magie règne nyonso oyo eza ya marie de nuit règne nyonso oyo eza milimo nyonso oyo eza kotombola kombo na yesu masiya lokola mokonzi mpe mobikisi te na kati ya nzoto na yo na kati ya ndako na yo esika yo ozali esika yo otekaka esika yo osalaka esika yo oza na rendez-vous na midi ya lelo ozosenga bokonzi ya yesu ekita kaka esika wana bokonzi ya yesu ya kobuka ya korenverse ya kodétruire ya koremplace esika bango barendaka mama bondeli longo na ngai papa bondeli longo na ngai senga règne ya jésus que ton règne vienne règne ya yesu ekita eza na ndako ya papa na ndako ya mama esika na botama na kati na ndako na ngai ya kobuka règne nyonso ya marie de nuit ya korenverse hôtel nyonso trône nyonso animal trône nyonso ya idole ya divinité oyo bakoko babondelaki oyo baboti babondelaki oyo eza attaché na motolo na ngai oyo eza connecté na ndako na ngai oyo ezolanda kombo ya famille nazosenga bokonzi na yo na midi ya lelo ebuka barègne batrône nyonso ya animal batrône ya idole batrône ya bagénie oyo nyonso eza ya yo te na nzoto na ngai na makila na ngai mama bondela papa bondela nyonso eza kodefie bonzambe ya yesu kristo mesia na midi ya lelo ebukana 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 règne ya yesu ebuka batrône ya mikuwa bato ebuka batrône nyonso ya basacerdoce maléfique batrône nyonso ya bagénie batrône ya chef ya bandoki ebukana batrône ya bochef coutumier bukana batrone nyonso bakoko babundelaka batrone nyonso oyo eza kotatola bokonzi ya yesu te na kati ya ndako na yo trone ya magie trone ya framason trone ya buda obelebela le seigneur place okotami na kati ya bilelo esika nyonso ezali na trone mosusu oyo ekeseni na oyo ya yesu kristo na midi ya lelo ebukana na kombo na yesu ese soumettre na kombo na yesu mabolongo nyonso ekita na kombo na yesu langue nyonso ekonfese yesu aza mokonzi yesu aza mokonzi yesu aza mokonzi nani aza mokonzi mama ozosambela papa ozoproklame seigneur ya jésus na ndako na yo na lipota na yo na famille na yo place osalaka ozoproklame ozoloba nani aza mokonzi na esika oyo nani aza mokonzi na famille na botama nani aza mokonzi na nzoto na ngai nani aza mokonzi na ndako na ngai nani aza mokonzi na immeuble oyo nani aza mokonzi na biro oyo yesu nde mokonzi bokonzi ya yesu ekita bokonzi ya yesu ekita ebuka trone nyonso ebuka ngwende nyonso ngwende ya nkodia ebukana ngwende ya muyeke ebukana ngwende ya framaso ebukana ngwende nyonso ya vodu ebukana ngwende ya marabu ebukana ngwende ya milimo ebukana bangwende ya nyoka bangwende ya cobra bangwende ya dragon bangwende ya leviathan bangwende ya lopar bangwende ya lion bangwende nyonso weza ya nzambe te ngwende ya milimo ya bokoko ngwende ya milimo ya mai ya milimo ya zamba ebukana na kati ya midele ebukana mama sakola proclame bokonzi ya yesu yakobuka barègne nyonso ebuka trone nyonso weza na nzoto na yo weza na ndako na yo na famille obalela na ndako oyo ovandaka esika yo osalaka bokonzi nyonso ekitisa bana midele na règne ya jésus ekita ezala na prison place bakango na molangi règne ya jésus ekita ezala place ozala kati ya koma règne ya jésus ekita ezala place basambisaka na kati ya bondoki esika bakumbaka yo bajishaka yo règne ya jésus ekita na prison bakanga na kati na mai règne ya jésus ekita esika batio na kati na sanduku règne ya jésus ekita esika bakumba eloko na nzoto règne ya jésus ekita likolo hôtel nyonso batia biloko na nzoto règne ya jésus ekita bokonzi ya jésus ekita mama proclame seigneur wana ekita place âme na eza attaché place âme na eza livré place âme na eza condamné place basi batio na motalaka règne ya jésus ekita na no ekita lelo ebuka barègne ekita lelo epanza bakita ekita lelo ebuka batrone ekita lelo ebuka barègne ebuka batrone ebuka couronne barègne batrone baroi ebukana we kontola kanda kuna we dirisa ka famille papa we dirisa ka famille mama ebukana au nom de Jésus au nom de Jésus batrone ne se bukana
namidialela, bokoza yesu yebana, namidialela, bokoza yesu kita, bokoza yesu panza, bokoza yesu nyata, batrone nyatama, enyatama, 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 où est la chambre, où est la zoto, où est la ndakwa koko, nandakwa mama, enyatama, nyatama, enyatama, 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 trone nyoso, où est origné na hôpital oyo, où est origné na bureau oyo, où est origné na compagnie oyo, où est origné na famille ngai, bokoza yesu nyata, enyatama, nyatama, nyatama, enyatama lelo, enyatama lelo, enyatama lelo, trone nyonso, hotel nyonso, geni nyonso, idole nyonso, wavara na ngwende, bokoza na enyatama na midalela, na kombo na Yesu Kristo, Yesu araigné, na kata ndako na ngai, Yesu araigné, na kata santé na ngai, Yesu araigné, na famille na botama, Yesu araigné, Yesu araigné lelo, Yesu araigné lelo, Yesu araigné lelo, Yesu araigné lelo, oh bien proclamer kata règne à Jésus kita, araigné, araigné, à joie kawana, araigné, à dominer, araigné, à coopérer, araigné, à se manifester, araigné, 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 bokozi nyonso ekita, bokozi nyonso ekiti sama, baboloko nyonso ekiti sama, ekiti sama, ekiti sama, okiti sama, au nom de Jésus, tout genou fléchit, et okiti sama, la midalela, tout genou fléchit à sa présence. Merci Seigneur, merci Seigneur Jésus, que ton règne se manifeste maintenant. Règne à Jésus qui t'a rendu na chambre, place aux kata hôtel, place aux kata musala, bokozi nyonso zako kiti sama, kombo le kinguya, kombo pese malabiso, kombo le kinguya, kombo ezo défier bozambe nyonso, kombo eliki likolo na nyonso, kombo evandisa malikolo biloko nyonso. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci pour la bozali seminayo. Pesa ko bebo kasikoyo. Oza kosenga mawana nzambe place ozali. Tatongala. Bisel ko nzambe kita parce que ko bangele ko mingi. La Bible déclare, mon juste vivra par la foi. Oh bémele le Seigneur. Katna kozanga ko ndima nzambe asala kate. Ozosenga mawana nzambe. Nzambe na katna ko bangeze bele. Nazobanga bandoki nazobanga diwa. Nazobanga bandoto mabe, nazobanga bataki na bamenase. Tango nazobanga o ezalo kola za ko finga yo. Tango nazala ko banga ezalo kola nazana confiance na otenzambe. Doki maloba no lobi ngalela. Écoute un peu de temps, celui qui doit venir viendra et il ne tardera pas. Et mon juste vivra par la foi. Mais s'il se retire, mon âme ne prend point plaisir à lui. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Oh, béni le Seigneur. Vous avez besoin de la kisima, na se retira na ba prière, na se retira na koma ko banga na ngai, na lemba ko pondela, na lemba ba jeune. Ngolo kiranga mawalelo na so songa na sama kolona yo, na so reconnaître katanga ko banga pasina ngai. Kobanga ezwa ki esika kondima, kobanga elokola confiance epa na yo, kobanga elokola motivation nazalaki na yo. Oh bébé na le Seigneur, na midele za ko implore misere ko ya nzambe ko senga ba na nzambe kita, na nyonso eza kati na yo zolongola na présence ya nzambe. Oh bien-aimé, peut-être que vous avez dit ce na nzambe par rapport ya etamboli na yo ya mabe, etamboli na yo mabe, na kata kozanga kondima osali mabe mingi, na kata kozanga kovana na bozambe osali mabe mingi, otamboli na kati ya ba fraude, osali mabe makasi, obrise mitema bato, ozosenga mwana nzambe pona ko brise mitema bato, pona ko détruire bato yo zokisi na mitema, ba péché yo bosana, ezo landela yo, ba poto yo fungola, oza ko empêcher lo samono e mata, ezana ba poto zo fungola na ndenge, na bandoto no zo fungola ba porte, na bodali na ozo la moko bosani bandoto, na mozo fungola ba porte mikolo nyonso na kata koloba, na kata ko kanisa après la prière au bandili susu bébé dans le Seigneur, ozo senga mwana nzambe na kata midalelo, ba nkolo na zo fungola ba porte mingi na maloba na ngai, na matoi na ngai pe na kotala na ngai. Ma porte est toujours kofungwa mankolo na sala nini ma le suki nga nkolo ngaboko nazali responsable ba malheur na ngai yulwa kina maloba na yo loboko nous ezali mokuse pona ko bekisa biso te ezali ne masumu na biso ezali ko cha ebaka nkolo masumu na ngeza ko cha ebaka na mikitisi na sama kolo na yo nazotalisa yo nyonso eza kasi na ngai masumu nga na bisaka te masumu nga na bosa na nkolo libisa ngai libisa nga pona insoumission na ngai nazanga soumission na maloba na yo, nazanga soumission epai ya mobali na ngai, nazanga soumission epai ya basali na yo,
maloba te akala tiaka na misala te nkolo limbisa mpona négligence ya vie de prière négligence ya komibatela maloba na ngai négligence na milataka bilatalata bilamba ya sexy bilamba ya koexpose nzoto na ngai libanda nalandaka la mode nakipaka te nalobi toza na kati na ntango ya suka toza na kati na la mode naza nano jeune naza mwasi o bemelele seigneur ozokosenga mawana nzambe bilatalata naponaka te ngo na kolata nkolo na bomoi yokelanga mawa maloba na ngai nakontrolaka te nabimisaka nyonso kobima na monoko na ngai na nsima na regrete limisa ngai mpona oyo nyonso nazosala nkolo limisa ngai ezala na koyeba komema bato na nzela mabe nakokabelaka bato baémission ezanga ntina nakopartageaka makambo ezopesa lokomo na yo te natindelaka bato batalaka bafoto bafilme napartageaka biloko ezanga ntina na Facebook na ngai napartageaka nimporte kwa epa bakamarade na ngai na WhatsApp makambo nazokabela bango ezalaka baverset biblique te ezalaka mateya te ezalaka makambo ekomema bato ya lifelo ngolo yokelanga mawa mpona kocontribue mama bondeli longo na ngai papa bondeli longo na ngai oyokelanga mawa mpona koparticipe na masuku nga na participe na koparticipe na bamission ezanga ntina na koparticipe na makambo oyo eza kopesa lokomo te mais pourtant napartageaka mateya te napartageaka makambo na nzambe te napartageaka ata application mpe de soin te mais napartageaka makambo oyo eza na bongo na litomba te makambo oyo ya ténèbre yango nde nakabelaka baninga na bapage na bango yokelanga mawa mpona koparticipe na baavortement yokelanga mawa mpona forsaki avortement na bolenge na ngai na forsaki fausse couche esalama o nkolo yokelanga mawa nabwakaki bebe na poubele nkolo yokelanga mawa mpona bapile etamelaka mikolo nyonso yokelanga mawa nkolo na bamoi bazembe naza koforce kobimisa na makasi na ngai mama yokela mawa yengama nzambe mawa senga na nzambe mawa na midi lelo bisa nzambe yokelanga mawa nasali mabe mingi naimitaka basignature na bayini koimite bafaux papier ya bato nasalaki nango to nazalaki na mokanda te nasalaki na mikanda bato nkolo yokelanga mawa nyonso eza mabe nazosala nalobi nkolo naza na shwa te soki nasali te na kolia ndenge nini nakobokola bana ndenge nini nkolo nakopare na satana nafukameli bongo maloba na satana nafukameli baproposition ya satana nkolo yokelanga mawa oyo mama asenga mawa na nzambe na midalela imisa nzambe na imitaka basignature nasali bafaux carte d'identité bafaux fiche de paye nazosala yango nasalaki yango bakitasa eloi ya lokuta nasalaki meme mbula naza nango nakitisaki mbula lokuta kombo naza nango eza kombo lokuta o mama bondela na ngai na kati ya midalela papa bondela na kati ya midalela le diable profite de tout ça tokola kaka poteba ndobela nzambe polele bimisa nyonso ozopesa nzambe diable ezala akota nazela biloko na ye alobi papier wana ngambo napesaki ye ndako wana ngambo napesaki na bafaux quittance loyer na ngai mutuka wana akumbaka ngambo napesaki faux permis de conduire na Kinshasa akumbaki mutuka te awa memako permis de conduire o bemela le seigneur ozosenga wana nzambe musala wana ngambo napesaki ye akota na musala na faux CV akoma CV ya lokuta eza biloko na ngai mama bondela na nzambe na kati ya midalelo senga nzambe mawa na kati ya midalelo papa ozobimisa nyonso ya fausse te oyo nyonso ozotanga moko na moko na detail masumu oyo obosana mediable abosanaka te ayebi malamu alobi ndako wana azwango na bakitase eloye na ngai ya lokuta mosala wana azwango na bafiche de paie ya lokuta ndako azwa na bafiche de paie azwa mosala na faux CV ya lokuta age wana aza nango eza age ya lokuta bana wana deklara baza bana na ye te mbongo wana azwango eza mbongo na ngai mbongo wana akosaka azali femme seule baza femme mariée o bemela le seigneur nyonso ezolanda le diable ne laisse jamais akotikela otolia na nsima mokongo na ye ozosenga mawana nzambe ekita na kati ya midalela tala place blocage euti tala place ozokende liboso te tala place pasi ezosila te tala place baretour ezoyela yo tala place bamenese ezoyela yo na midalela obongisa na nzambe ozobongisa bankolo napusami liboso na yo na midalela nazoluka mosika nzokani makambo ebatambia mon peuple périt par manque de connaissance nabosa na masumu nzokani makambo evandi awa o mama senga mawana nzambe papa senga mawana nzambe mibali bato napesaki bafaux promesse bambongo bato naliaki na shini bamibali ya bato napesi basi bafaux promesse napesi mibali bafaux promesse bapesaka bambongo na bongo na lia na kima na repondaki na rendez-vous te o belebe senga mawana nzambe place ozali bambongo bato liaki ya mibali bato liaki bazolela balelaka balobaki baloba ezolanda yo ozosenga mawana nzambe na midalelo mawana nzambe ekita na mobulu na ngai na bosoto na ngai na bitambola na via loyenge na memaki lelo nakomi epa na yo nkolo nazofungola motema nazobimisa nyonso
nazo bimisa nyonso na boyi natika na makambo ya satana na kati na ngai mama bimisa nyonso na kati na bimisa babagage ya satana bimisa mikumba na ye ezolanda yo bimisa nyonso parce que la Bible déclare waza koconfesse masumu na ye Jésus-Christ alobi je suis juste et fidèle pour le pardonner bimisa nyonso celui qui cache ses péchés ne prospère pas celui qui avoue ses péchés les délaisse obtient miséricorde oza koavouer puis ozotika ozoregrete oyo osalaki baze nyonso paki oforsaki bafausse couche oforsaki bavotrema okendaki kotika bato balongola bazemi o mama abondeli longo na ngai opeleme prie avec moi ozopondela nzambe baporte eza kofungwama ekangama na midialala bapapi osalaki bafosete osalaki o na kombo ya bato baaja lokuta yokosa na midialelo senga belema wana nkolo senga wana nkolo lokuta okosa assistance sociale senga wana nkolo senga wana nkolo ekita yesu aza wana mpo ajuge yo te aza wana mpo akondane yo te aza wana mpo asunga yo alobi Dieu sans tenir compte des temps de l'ignorance appelle tout le monde à la repentance obemeleseni ezala oyebaki nzambe nano te kitisaka kabongo mabolongo liboso ya nzambe ezala ozalaki bopakano kitisaka kaka mabolongo bimisa nyonso Dieu sans tenir compte des temps de l'ignorance appelle tous les hommes à la repentance ozobimisa nyonso esalamaki avant yo tia bakolo mibale na kati ya bonzambe bimisa nyonso bimisa bwakisa bakati libanda oza koregete na kati ya motema na yo nzambe azomona motema ndenge ozofungwama azomona kati na yo ndenge oza korekonetre azoyebaki eza ya solo oza komibwangana te oza kobimisa nyonso na kombo ya yesu kristo mesia mpe bana kosenga makila la puissance dans les soins bana kosopana na kati ya midalala makila bana kosokola corps ame ekanga baporte nyonso oza kofungwama makila yesu mesia ekanga baouverture nyonso oza kofungwama oyo nyonso epesa satana nzela mpo akota ozosenga makila il n'y a pas de pardon sans le fusion de sang ozosenga kaka makila makila na kokita ekanga bikokeza kofungwama ekanga baouverture nyonso mama bondela nanga na kati ya midalala ozosenga makila la puissance dans le sang de l'agneau la puissance dans le sang de l'alliance ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau le sang du pardon ekanga baporte nyonso banzele fungwamaki baporte za kofungwama ekanga bana makila nyonso ekotaki epebisa bana makila nyonso za kati na ngai epebisa bana makila o mama bondela biloko ekotaki na kati na ngai biloko etika na kati na ngai nazela mabe nasalaki nazela bisika nakotaki nazela baacte nyonso bakrimi nyonso nga nasalaki oyo eza kati na ngai ozosenga makila ebebisa makila na oyo so ebebisa kati na ngai edetruire kati na ngai biloko etikala kati na ngai bapoint de contact bapoint de contrôle baréclamation bapoursuite eloko nyonso ya diable eza kati na ngai oyo azolanda oyo aza koutilize ngai oyo aza kokontrole ngai na midi ya lelo nazobelela be makila na oyo yesu kristo mwana na nzambe ya kobebisa nyonso eza kati na ngai ya kodetruire misala nyonso ya soloka ya kodetruire présence eloko nyonso oyo eza ya nzambe te oyo etikala kati na ngai nazosenga makila nazobelela makila mpe makila ekanga baporte nyonso ekanga pour toujours ozosenga makila ekanga banzela nyonso pour toujours banzela balekanaka ekangaka banzela bakotanaki ekangama banzela bazongelaka ekangama na kati ya medialela ozokanga bikuke wana na nguya makila na yesu kristo mesia pas d'entrée bana lelo na kombo na yesu kristo mesia mpe kosenga molimo santu azwa bongo contrôle molimo santu bana koposede yo molimo santu ya kozwa esika aya kozwa bongo nzela abana kosala mosala abana kodirige yo abana kodomine baemotion na yo abana kodomine basentima na yo abana komona bongo na misu na yo abana koloba bongo na monoko na yo abana koyokana matoi na yo ozopondela longo na ngai ozobankona sengi molimo na yo molimo santu naza na posa ya kodirige ngai naboyi kindoki edirige ngai naboyi baidole badirige ngai naboyi molimo ya mwasi ya moto ya mobali ya moto naboyi molimo ya koko naboyi molimo ya zamba edirige ngai naboyi molimo ya nyoka edirige ngai naboyi molimo mosusu oyo eza ya yo te nzambe edirige ngai naza na posa na yo mpo nzoto na ngai ezali nzoto ya milimo ya ténèbre te nzoto na ngai eza ya bondoki te nzoto na ngai eza ya saint esprit nzoto na ngai ezali tempele ya molimo na nzambe nazosenga bozalisa bene molimo monzanto yaka kovanda kati na ngai molimo mo nzambe zwa contrôle molimo na nzambe posede ngai molimo na nzambe utilize ngai nafungoli motema na ngai naza na posa na yo naza na posa présente yo kita kati na ngai
bela makati na ngai kitisa nguya na yo bela makati na ngai kitisa kubanga zambe bela makati na ngai bakisa na kundima bela makati na ngai lokola kubanga kati na ngai bela makati na ngai pesa nga assurance bela makati na ngai pesa nga bolingi nzambe bela makati na ngai pesa nga nguya na mipima bela makati na ngai lakisa nga nzela mulimo na nzambe pesa nga bososoli mulimo na nzambe pesa nga lumière mulimo santo pesa nga amour ya nzambe mulimo santo longola posa mbape longola posa masombo longola misala mabe kati na ngai longola kindoki kati na ngai longola telebe kati na ngai mulimo santo éclairer bomo na ngai éclairer motema na ngai éclairer misu na ngai éclairer ba émotion na ngai mamozo pondela papozo pondela ozosenga mulimo santo a revêtir yo mulimo santo a posséder yo azwa esika wana bilima bakoko evanaki azwa esika wana kindoke evanaki azwa esika wana bonganga evanaki azwa esika wana bilima bavandaki azwa esika wana idole avandaki azwa esika wana génie avandaki azwa esika wana divinité avandaki azwa esika trône nyonso ezalaki ya bondoki mulimo santo azwa esika wana abana kotambusa yo o beleme senga présente ye o beleme senga présente ye ya ko envelopper yo ya ko inonder yo ya ko remplir yo ya ko utiliser yo ya ko sala kati na yo ya ko manifester des puissances ya nzambe a manifester onction ya nzambe na kati na yo nguyane ekitala kati na ndako na yo moto ne remplir yo a posséder yo o beleme senga bozali samina ye yeso baki bosenga nano bosengite bosenga bakopesa boluka bokozwa bopeta bakofongola yeso baki nani papa kopesa mwana na ye nana kopesa mwana na ye libanga so akosenga bongo lipa tena kopesa bona na ye nyoka so akosenga bongo mbisi senga na kata midala lao senga bolimo na nzambe senga na kata midala lao bolimo na nzambe apesa epakola mi kita place ozali otolisa bana bobangi na nzambe otolisa bana assurance otolisa bana kondima ondima nzambe azana bomoi ondima nzambe asalaka ondima Jésus est vivant ondima Jésus est puissant kubanga elongwa o père le Seigneur kubanga est libéré yo Otoni Sama, Namidialela, oh, comme une femme de feu, un homme de feu, Montonazabe Kitanakatinayo, place aux alliés, autorité contre la Katamonokonayo, puissance Kitanakatna Zotonayo, autorité de Banakata Balabanayo, autorité et latayo, oh, Bébé le Seigneur, ténèbres libéré yo, Sengan Guyawana Ekita, Sengan Guyawana Ekita, Sengan Guyawana Ekita, Ekita Kana Moto, Ekita Kana gloire, Ekita Kana autorité, Sengan Guyawana, et latayo, et remplir yo, et revêtir yo, Kobanga elongwa, Bachet elongwa, présente aye, et sa présence à Jésus est beaucoup, présente aye, esprit moque qu'on résiste, présente aye, ténèbres libéré yo, Pekakaka présence, Brumo Santo revêtir yo, ou dans la Rio non, Namidialela, Nakobona Yeso Christ Marciana Nazareth, Pekiko Singabongo, Mokano Nankala, et Samana Kacha Mokola, Mokano Nankolo, et Samana Kacha Nakunayo, Mokano Nankala, et Moni Samana Kacha Vinayo, ou Zopondi le Longonanga, le Colonna Tiki Mokola de Labakonayo, Kolosala Negio Lingi, Mokano et Salamana Kacha Vinangai, Volonté now et Salamana département Nyoso. Nakata Mokola de l'homme. Oh, bébé le Seigneur. Vous le temps à métalliser Samana Kacha Mokola de l'homme. Mokola de l'homme, Mokola ya Yambo. Et les Mokola Yambo ya Saza Oyo, bébé le Seigneur. Oh, côte avec un bouya. Oh, côte à la Saza Oyo. Et dans la Saza Oyo, bébé, ma espoir. Et dans la Saza Oyo, condominé. Et dans la Saza Oyo, pesemelio. Ozo Sangola na Monokonayo. Ozo Saza Oyo. O Kamaro Bananzambe. Oza Saza Nangai. Oza Saza Oyo, pesemelingai. Nako prospérer à tous égards. Nazo Bukaba. Porte Kangamaki, nazo fungo la porte à Saza Oyo, par la puissance de la parole, parce que Mablou Bananza le bi, auto kange kangami, auto fungo et fungwami, esprit mon côté, pouvoir mon côté, agenda mon côté, calendrier mon côté, Yabondoki, et qu'on sera opérationnel, nous sommes na bondoki, nous sommes proclamés na bolili, pour que ça m'a Saza Oyo, naza ko arrêter ngo, maman pondela, papa pondela, arrêtez nyoso, annulez nyoso, ba rendez-vous nyoso, ba date nyoso ya accomplissement badate ya malheur badate ya accident badate ya bokono badate nyoso baprograme déjà mpona sanza oyo likola mwasi na ngai mpona sanza oyo likola mobali na ngai mpona sanza oyo likola bana na ngai naza koanile badate wana baévénement malheureux nyonso batragédie nyonso oyo ya maladi oyo ya liwa oyo ya accident oyo nyonso avevage mama bondele longo na ngai papa bondele longo na ngai oza komina kolongola nyonso babongisi
du premier jusqu'à la fin à ce mois, na ba semaine nyonso, na ba jour nyonso, na ba heure nyonso, na ba minute nyonso, ba tierce nyonso, ba seconde nyonso, ya sanza otokoti, uza ko révoquer, banda ko annuler, uza ko longola nyonso ba komi, uza ko longola nyonso ba proclamer, nyonso ba déclarer dans les semaines de ce mois, dans les jours de ce mois, dans les heures de ce mois, dans les minutes de ce mois, likula ndaku na ngai, likula mwasi na ngai, likula bana na ngai, nazo révoquer nyonso bo bongisi, nyonso bo si bo komi, nyonso bo si bo planifier, ba plan na bino nyonso, naza ko révoquer ngo au nom de Jésus. Sans eux il n'y aura pas de malheur, sans eux il n'y aura que du bonheur, sans eux il n'y aura que la victoire, sans eux il n'y aura que des espoirs et des espoirs, des témoignages à témoignages, de victoire en victoire. Nicolas Bombo Nangai, Nicolas Bos Nangai, Nicolas Paranangai, na kombo na Yesu Christ Masia, na kombo na Yesu Christ, ozo fungola ba porte, ozo libérer nos kangamaki, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, ozo kozo possession ya sanza oyo, ozo kozo possession nango, ozo kozo contrôle ya sanza oyo, du premier à la fin du mois, joie contrôle nango, na butu na tongo, joie contrôle nango, oh mama ponde le longo nangai, joie contrôle, ya mikolo nyonso sanza oyo, joie contrôle, ya ba semaine nyonso sanza oyo, joie contrôle, ya ba air nyonso, par le nom de Jésus, tout est possible, joie contrôle nyonso, ya butu, joie contrôle ya ba moi, joie contrôle ya mon pépé, joie contrôle ya moi, joie contrôle ya sanza, joie contrôle ya nyonso ya établi pour la sanza oyo, contre mon ayo, joie contrôle nango, ozoba sanza oyo, okopambola ndako na ngai sanza oyo malade kozala te sanza oyo eloko moko te mabe kokomela ngai sanza oyo ekozala sanza ya porte bonheur porte grâce na kati ya ndako na ngai na kati ya vi na ngai na kombo na Yesu Kristo Mesia na Nazareth na kombo na Yesu Kristo Mesia na Nazareth au nom puissant de Jésus poza kotika sikoyo Nzambe bongo akumisa manakati ya bomona yo na nyonso kosala manakati ya mokolo lela Nzambe azwa lokumu na ba démarche na yo Nzambe azwa lokumu na ba rendez-vous na yo Nzambe azwa lokumu na place nyonso kokende na mokolo lela place ozala rendez-vous place ba bengi yo place ba convoquer yo na mwanso kosala na kati ya journal lela ozoloba Nzambe azwa lokumu bana kotika nyonso na maboko na Nzambe bana ko remettre ba dossier ba nkolo na soumettre au dossier oyo na soumettre aux décisions oyo je remets mes décisions entre tes mains na tiki ba rendez-vous na ngana maboko na yo natiki ba entretien nyonso lelo na maboko na yo natiki mwasi na ngai oh mama bondi le longo na ngai papa bondi le longo na ngai place aux allez je remets tout entre tes mains je me soumets dans ta volonté oh bébé ibisanza be nyonso ezala pona mokano na ye ozotika nyonso tika mobembo na yo tika démarche wana tika dossier wana tika jugement wana tika nyonso kosala conduite na ona auto école tika bona maboko na Nzambe opération ekosalama tika bona maboko na Nzambe mama bondi le longo na ngai papa bondi le longo na ngai na midele za kotika nyonso na maboko na Nzambe bankolo zwa nyonso na maboko na yo na tiki nyonso mokano na ngai te mokano na bandoki te wewe mokano ekokisama peza ko bisanza bazolo kumo na opération ekosalama lelo azwa lokumu na entretien ekosalama lelo azwa lokumu na rendez-vous babengi olala azwa lokumu bebele sedela akushima na yo azwa lokumu na formation na yo azwa lokumu na ndako libala na yo azwa lokumu na demanda mokano sengi azwa lokumu na demanda ndako senga azwa lokumu na guérison na yo azwa lokumu na témoignage apesi yo azwa lokumu na kata midana la uza kobisenza bezwa lokumu maladie bongo na témoignage situation e bongo na adoration na contact la yo na ko pambola yo na ko betela badinga na ngadi solo na lingomba na ko témoigner liboso batu nyonso Nzambe maladie bongo na adoration problème e bongo na bongo louange e bongo na témoignage Nzambe zwa lokumu na maladie oyo Nzambe zwa lokumu na bitumba oyo Nzambe zwa lokumu na situation oyo Nzambe zwa lokumu na humiliation na ngai Nzambe zwa lokumu oh bele meze pisa Nzambe azwa lokumu na likambo wana ebongo na témoignage likambo wana ebongo na adoration likambo wana ebongo na miracle ebongo na prodige Nzambe zwa lokumu na dossier oyo zwa lokumu na entretien na ngai parce que ozali Nzambe kumisama ozopise azwa lokumu azala Nzambe na yo azwa lokumu eza kosenga faveur na ye elata yo place ozali na kata midele la senga faveur na ye ezala na yo elongo faveur ne emata na yo ekita na yo place okomata na mituka place okokita senga be faveur na ye entouré yo faveur ne elokalize yo mama elokalize yo papa place okozala mokona lela senga be faveur ya Nzambe se manifester ezala bongo manifeste epai nyonso kokota
pas nous okolekana, be faveur na ye, et c'est manifesté, faveur na ye, oh Père, c'est la faveur ya nzambe, et ça la bongo manifeste, nakati ya mokorela, tuza kusenga elembo makila, uza kusipa kona na makila neso Kristo na badose na yo, na mutuka na yo tia makila, isika yo kutambola, isika yo kuleka, uza kutia makila, même na biloko kulia, na veri ya mayo kumela, uza ucha be makila neso masia lokola elembo abosomi, makila neso masia na Nazaret likola mwasi na ngai, makila neso Kristo masia likola bana na ngai, mama tia makila, les sangs de l'alliance, makila neso Kristo, ezipa soto, ezipa mwasi, ezipa pana, makila neso Kristo masia, uza uchaka kama makila wana, makila ezala elembo abosomi, ezala elembo, et se manifeste, elembo ya Yesu Kristo masia, elembo makila na biloko nyoso, yoko sima na badose na yo, elembo makila na Yesu Kristo, et parika de place au kutami, et parika de place au sali, elembo makila, elembo abosomi, elembo makila, elembo ya gloire, elembo makila nesu masia na Nazareth, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, nakumu na Yesu Kristo masia na Nazareth, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, pour que vous voyez dans kati ya media lelo, uzakuna bongo usukuma nakumu na Yesu Kristo masia, uzuruba nguya nyonso, molimo nyonso, wezulanda ngai, banda liboma mama na ngai, banda kobota mana ngai, welandaka ngai, weza attaché na ngai, banda liboma mama, banda kobota ma banda kokola na ngai, lelo na kombo na Yesu Kristo, naza ko arrêter yo, naza ko arrêter mosala na yo, naza ko arrêter yo, likona bomona ngai, naza ko telemela yo, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, prie avec moi. Joie beaucoup na kombo na Yesu, parce que Yesu apesi biso beaucoup na kotambola, likona nkoto pe likona nyoka, ozo ponde le longo na ngai, nkuna te ko telemela na midi lelo, molimo nyonso, we landa kangai, molimo nyonso zo boya kotika ngai, we banana nga banani bo mama, we banana nga bana ko botama, eza na kilo za kokola, kilo na yina kata bonzambe, ezo linga kotika ngate, ngana zo pondela, bena kombo ya yo Yesu, ulobaki na kombo na yo, tokotamba likolo na nkoto, likolo na nyoka, ulobaki na kombo na yo, tokobeka na bidu mabe, yona zo pondela, na kombo na Yesu, na zo telema na molimo wana, na za ko arrêter pouvoir na yo, likola zoto na ngai, likola sante na ngai, mama bondela, papa bondela, kaka ndenge zo pondela, na kombo ya Yesu Kristo, arrêter pouvoir na ngo, oza ko telema na pouvoir, molimo oyo kontrola ka vela ngai, oza ko diriger vela ngai, oyo utiliser ka ngai bana bo mwana na ngai, bana ko kola, oyo kumba ka ngai esika ko ngana evite, oyo sala ka na maloba na ngai, oyo utiliser ka maboko na ngai, oyo utiliser ka monoko na ngai, oyo utiliser ka nzoto na ngai, oyo utiliser ka makolo na ngai. Oh maman, prie avec moi, maman, prie avec moi papa, oza ko joie autorité likolo ya molimo wana, oza ko arrêter pouvoir na ngo, ozo ba tout genou fléchi au nom de Jésus, le nom oza ko arrêter yo, molimo oyo salela ka lolemo na ngai, esalela ka miso na ngai, esalela ka maboko na ngai, esalela ka makolo na ngai, oza ko utiliser ka bana bo mwana, oza ko contrôler ngai, le nom nazo telemela na kombo na Yesu Mesia, naza ko arrêter pouvoir na yo, likola nzoto na ngai, likola makolo na ngai, likola libomo na ngai, likola mwisu na ngai, likola moto na ngai, bien-aimé prier, maman prier, arrêter pouvoir na kombo na Yesu Mesia, oza ko détourner yango, oza ko arrêter yango na kombo na Yesu, et se soumettre na kombo na Yesu, eza attaché à partir makila, eza attaché à partir kombo famille, o botama na moya ko botama, o kola na ngo kilo lelo mama, ozo podela na kombo ya Yesu, kombo ele kinguya, au nom de Jésus tout genou fléchi, eza ko arrêter pouvoir na yo, eza ko renverser autorité na yo, eza ko dépouiller na kata nzoto na ngai, eza ko kwesa nguya no likola nzoto na ngai, o eza ko landa ngai, o eza ko kangama na ngai, o eza ko latisa nga baba, eza ko latisa nga maladi molimo nyonso, eza ko diriger nga, eza ko contrôler nga banda bo mwana, oh bien-aimé, oza ko se poser na molimo wana, oza ko telemela
berango na kombo na Yesu Mesia. Uza ko présenter ngo makila na Yesu Mesia siko. Ale bana ko présenter ngo makila. Bana ko talisa ngo makila Yesu pa na ngoma Golgotha. Bana ko présenter ngo makila na Yesu Kristo. Uza na pouvoir te likolo na ngai. Dala makila Yesu pa na. Makila Yesu so bangai. Makila Yesu so bangai. Mama talisa ngo makila. Papa talisa ngo makila na minyalelo. Uza ko présenter ngo makila na Yesu Kristo. Uzo tombo na makila. Uzo batala makila Yesu pa na Golgotha. Tala makila Yesu to ganga. Makila oyo so bangai. Makila oyo za shita ngai. Uza na droite likolo na ngai. Uza na droite likolo na santé na ngai. Uza na droite likolo na bolimbo na ngai. Uza na droite likolo na libala na ngai. Uza na droite likolo na bana na ngai. Nazo taliso makila. Na présente makila. Oh bien-aimé, présentez makila. Ils ont vécu à connaissance de l'agneau et des paroles et les témoignages. Présentez makila. Présentez pouvoir à makila. Makila maïso est reculé. Makila maïso est zongi s'estima. Présentez makila. Au nom de Jésus. Nazo taliso makila. Nazo présente makila. Tala makila na Yesu. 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 Libérez zoto na ngai. Libérez santé na ngai. Libérez libala na ngai. Libérez makolo na ngai. Libérez mbongo na ngai. Libérez doso na ngai. Tala makila na Yesu. Tala makila na Yesu. Tala makila na Yesu. Tala makila na Yesu. Na présentons makila. Na présentons le sang de l'agneau. Na présentons makila sopana. Na présentons makila sobangai. Na présentons makila rachat. Tala makila na Yesu. Tala makila na Yesu. Tala makila na Yesu. Pe bana siko kurachete siko. Bana kurachete nyonso ya zoyo. Bana ko racheter par les sang, ozo racheter, ozo bonne le ngo na ngai, ozo bana za ko racheter, na racheter par le sang de Jésus, nyoso yo zwa na ngai, na racheter santé na ngai, na racheter libala na ngai, na racheter maire na ngai, na racheter molimo na ngai, na racheter maboko na ngai, na racheter makolo na ngai, na racheter étoile na ngai, na racheter nyoso yo kanga, na racheter mo par le sang, na zo racheter étoile na ngai, na zo racheter santé na ngai, na zo racheter libala na ngai, na zo racheter bana na ngai, mbongo na ngai, oya ngai nyoso yo zwa, na zo racheter par les sang, nazo racheté, maman racheté par les sang, banako racheté, nyosu ya zwakio, nyosu ya banaki ko dominer, nyosu ya banaki ko contrôler, nyosu ya posséder qui, na nguya makila, na racheté santé na ngana maboko na yo, na racheté libana na ngai, na racheté mbongo na ngai, na racheté étoile na ngai, na racheté grâce na ngai, na ko racheté, naza ko racheté, bien-aimé, priez avec moi, priez sérieusement avec moi, bondele longo na ngai, oza ko racheté, nyosu ya zwa, nyosu ya potola, nyosu ya kanga, nyosu ya kondolaka, nyosu ya tirishaka, oh bien-aimé, priez avec moi, par le sang de Jésus, rachetez nyosu ya zwa, rachetez nyosu ya kondolaka, rachetez nyosu ya postelaka, rachetez nyosu ya zwa, ya kondolaka, ya dominaka, ozo racheter par le sang, ozo racheter par le sang, ozo racheter par le sang, ozo racheter, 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 ozo libéré, ozo libéré, ozo libéré, ozo libéré, ozo libéré, oh oui, oh oui, oh oui, oh oui, oh oui, ozo racheter, ozo racheter, ozo racheter, ozo racheter, ozo racheter par le sang, ozo racheter par le sang, ozo libéré, ozo libéré, ozo libéré, ozo racheter mon livre, ozo racheter ma santé, ozo racheter beaucoup, racheter bada, racheter étoile, racheter micronao, racheter essomonao, racheter, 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 racheter par le sang de Jésus. Le sang a coulé. Makile so para pambate. Makane so sala musala. Eso sala musala. Eso sala musala. Eso sala musala. Eso sala musala. Oh oui. Oh oui. Oh oui. Oh oui. Azotika. Oh oui. Azo libéré. Oh oui. Azo libéré. Azo libéré. Azo libéré. Azo libéré. Azo libéré. Azotika. Makila na Yesu Kristo. Eso sala musala. Eso somba. Eso libéré. Eso somba. Eso libéré. Eso somba nyoso. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. La victoire est certaine. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ils ont vécu à connaître ce sang. Le sang crie. Les sangs crient, les sangs parlent, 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 les sangs témoignent, les sangs crient, les sangs témoignent, les sangs crient, les sangs parlent. Ils ont vécu à connaissance de l'agneau. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Jésus. Merci Jésus-Christ. Peke nakata midele la. Oke pongo.
kotinda mandat d'arrêt, kopasse la mandat nyonso d'arrêt, avis de recherche nyonso, obazo qui sont dans le monde des ténèbres, mandat d'amener nyonso, obazo qui sont dans le monde des ténèbres, bazo luka obanali bandela mbuna, bazo il faut to kangaye, c'est une femme à battre, c'est un homme à battre, ba prière les autres déranger biso, il y a combien de gens dans la famille la biso, toko laki ça y est, a pebisi biloko na biso, toko laki ça y est, oh mais priez avec moi ce midi, na komona yeso Kristo, ukikosa bokonzi. Parce que la Bible déclare dans mon canal Romains 8 et 33, qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Vous avez passe là. Peko annulé, ba mandat d'arrêt nyonso, ba avis de recherche nyonso, ba mandat d'amener nyonso, ba convocation nyonso ba convoquer na monde qui ndoke, ba avis de recherche ba ko luko partout na boto na moi ba zo luka ba bifuto zoyer futo kangaye. Vous opposez le longo na ngala bidela là. Ok ko passe là. Ba papier nyonso wana oza koanile kombo na yo na mitif nyonso bakomi na kati avis de recherche na mandat d'amener obeleme prier avec moi nkolo azobondela wapi komeme na kati ya mokanda ya Romains 8:33 qui accusera les élus de Dieu, c'est Dieu qui justifie nkolo na mida lelo nake kopasola ba avis de recherche nyonso ba mandat d'amener nyonso ba convocation nyonso batindi na monde ya ténèbres obazolukisa ngai place bache kombo na ngai obazolukisa ngai nazopasola mama pasola na efface kombo na ngai na kati ya mandat de recherche na avis de recherche na mandat d'amener na convocation ya kindoki nyonso place baaffiche kombo na ngai bakomi kombo na ngai na makila bato mama efface kombo na yo basi bakomaki na date bakoya kokanga yo efface kombo mobali na yo beleme prier avec moi sérieusement prier avec moi mama efface pe pasola ba accusation wana longola ba jugement ba condamnation ba plainte ba porter yo oza ko effacer nyonso ba komi oza ko pasola ba convocation wana ozo bana ko répondre te na tribunal wana na ko répondre te na mandat d'amener wana na ko répondre te na vie de recherche wana oh beleme oza ko effacer comme na yo oza ko longola oza ko pasola oza ko renoncer na vie de recherche wana wana pasola ngo eza na droite na pasola ngo boza na droit ko lukanga te na pasoli avis de recherche na pasoli mandat d'amener na bino na effacer comme na ngai na effacer comme moi na ngai na makina des spécial na ko répondre na convocation na te na ko répondre te na tribunal na bino na ko répondre te na accusation na bino na ko répondre te na mandat na bino na pasoli avis de recherche ozo pasola ozo ko effacer comme na yo bazo luka ona moi bazo luka ona botu mama bazo luka bana na yo bazo luka banzela kokota balu to viete to koleka na zela mobali to viete to koleka na zela bana na e to viete na moi to koleka na zela botu o bebe pasola ba avis de recherche baluki o mingi mama pondela na papa pondela na ngai pasola avis de recherche mandat d'amener pasola na face kombo na ngai na longoli condamnation wana na longoli jugement o bebe za ko retirer plainte ba poser retirer ce qu'on plainte et dans la tribunal la kedoki vous a ko retirer plainte na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Christo anile ba accusation nyonso ba blâme nyonso ba sentence nyonso ba kwesi likolo na o ba biso to kangiye to ko ketisa moto na ye ba biso to kangiye to ko frapper ye ba accusation ba sentence nyonso ba souhait nyonso ba si ba programmer ba si ba pongisi na midala la uza ko rejeter uza ko supprimer nyonso ba lobi uza ko effacer nyonso ba condamner yo uza ko effacer ba sentence ba si ba likolo na uza ko effacer bitumo ba punition ba condamnation ba si ba proclamer déjà ba si ba déclarer papa bondela longo na ngai mama bondela longo na ngai annulé condamnation annulé jugement annulé procès wana procès c'est salamaki annulé procès annulé ba plainte annulé ba accusation annulé nyonso ba proclamer na monde ténèbres annulé procès wana annulé jugement nyonso condamnation nyonso sentence nyonso o bango ba kwesi likolo na ngai likolo ndako na ngai likolo mwasi na ngai na révoquer na supprimer na longoli jugement na longoli sentence na longoli nyonso o bosi bokomi na longoli plainte wana na kombo na Yesu Christ Masia na nile jugement wana na nile sentence nyonso bosi bokomi nyonso bosi bo déclarer na ba juge na bino na tribunal na bino na annuler na révoquer sentence wana ni sans effet likolo na bo
Dans le de condamnation là, parce qu'il est écrit dans Romains 8, il n'y a point de condamnation pour ceux qui sont en Jésus. Et comme il a dit Galate 2,14, Christ a effacé l'acte dont l'ordonnance est condamné. Acte non, c'est pour condamner. Il soit effacé encore. Il soit effacé. Et ça va acte maman n'a salaki. Et ça va acte papa n'a salaki. Et ça va acte ma coco n'a salaki. Il soit effacé. Et ça va acte n'a salaki. Il soit effacé. Il soit effacé. Ordonnance non, il y a limitation, il y a blocage, il y a l'ivoire. Oh, comme il colonne, il soit effacé. Il soit effacé. N'a effacé un mot. N'a renoncé un mot. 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 Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. N'a commoné sur Christ, Messie de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. N'a commoné sur Christ, Messie. Puis que libérer si koyo. Ou que libérer si comme peuple en Zambé. Ou que libérer si comme peuple en Zambé. Et que le coup explosé. Et que le coup paza. Ba moyen nyon sur baza kulukayo. Ba moyen sur baza kulandao. Armée nyon sur ba tindi. Ba libérer ba char de combat. Ba libérer ba hélicoptère. Ba libérer ba mirage. Ba libérer ba nyoka. Ba libérer ba lopa. Baza kolando na buto. Baza koluko place nyoso. Ba il faut tout soyer. Il faut tout kangaye. Mama pondela. Elongo nangaye. David là, aux libérer les 4 vents, l'esprit des 4 vents, mon peuple est en Zambé, et il y en a nord, et il y en a ouest, et il y en a sud, et il y en a l'est, et pense à ma moyenne sur la transport bazulukayo ba char de combat na bango arme no so ba tempo ba battre yo ba tema moyen nyonso tout ba force navale force aérienne et ténèbres ba sali ba konga ba proclamer biloko ba te côté mai ba te côté zamba ba te côté ba bele ba ta ko combattre na tous les armes na bidana là o bele ko libere kaka bo pepe ensemble et panza ba arme na bango ba char de combat na bidana là manduki na bango ba tolotolo na bango ba arme nyonso bate pour m'attaquer yo, bate pour m'amenacer yo, bate pour m'atteindre yo. Namidala la, ozo ponde la, ozo ponde la, la komona Yesue, nazo libérer mon peuple, ya Saint-Esprit, l'esprit des 4 vents, l'esprit souffle au nord, l'esprit souffle à l'est, l'esprit souffle au sud, à l'est, mon peuple la Saint-Esprit va nous souffler, et pas armée nyonso, et désarmé bango, armée nyonso, ya monde à ténèbres, où ils sont landangaï, ba hélicoptère, ba char de combat, ba kavalier, ba mandoke, ba arme nyonso, ya bondoke, ba kepo ba frappenga, ba kepo ba takenga, ba menacenga, nazo libérer mon peuple, mon peuple paza, et paza ba oba kwa na nord, ba oba kwa na l'est, ba kwa na sud, ba kwa na ouest, parce qu'il est écrit, dans Kata Isaïe 59, 19, même si l'ennemi vient comme le fleuve, l'esprit de l'éternel, le mettra en fuite, namidana, mon peuple en Zambé, maman libérer mon peuple, mon peuple en Zambé, paza, et paza ba armée na bango, ba char de combat, et paza na, ba mirage, et babana, ba canon na bango, et babana, ba armée na bango, et zonge na bango, ba sassi na bango, et zonge na bango, ba flèche na bango, et zonge na bango, ba lopard na bango, et zonge na bango, ba cobra na bango, et zonge na bango, ba dragon na bango, et zonge na bango, et zonge na bango, et zonge na bango, ba char na combat, et panzana, ba duki na bango, et panzana, ba sassi na bango, et zonge na bango, et zonge na bango, et zonge na bango, et zonge na bango. Oh, mais priez avec moi ce midi, et zonge na bango, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Nous avons seigneur la midale là, il s'en zambe, zambe koti kangate, maman bonde na ngai, papa bonde na ngai, il s'en zambe, zambe koti kangate, banguna na ngaba lekebele, zambe koti kangate, gabo na kokokate, balekebele, basanga de ngai, zambe na zo bonde na zo seigneur na midale là, renfort ba aita yo, tinda ba ange na yo, tinda ba aita yo, ba frapper au nous sans la ngai, ba frapper chef de mission, ba frapper ba go bana adjudant, colonel, magistrat, au nous soit na kati ya ligue, au nous soit na sima bituma, azana général, azana maréchal, azana caporal, kolotinda ba aita yo, mutu moko te abika lelo, ezala ba membre famille, ezala kota belle famille, ezala ba tabalabala, au nous soit na sima bituma, au nous soit na kata groupe, kolotinda ba ange, mama pondele no ngona kana bidelo, ba ange ensemble ba frapper, ba kitana bipanga, ba papa, ba sasa, ba papa, ba frapper, oh nous soit na ngai, oh nous soit lukabutu na ngai, na kacha plateau, ba ange na yo zambe, ba sasa, ba frapper, ba pasa bango place ba sangadi, ba pasa ba omaina nord, ba
bata ba oba ina sud ba uti kota bo papa ba uti kota bo baba kota bata balabala ba age ba papa ba sasa ba sakaje ba papa ba dépouillé oh nyonso azona nangana sima oh nyonso azali poso na ngai ba age ba frappé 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 homme fort Akita femme fort Akita oh prie avec moi que la femme forte soit humiliée que l'enfant fort soit rabaissé que l'homme fort soit rabaissé ce midi qu'il soit frappé par les anges de Dieu qu'il soit terrassé qu'il tombe oh que la femme forte soit terrassée que la reine soit détrônée que le roi soit détrôné qu'il soit frappé qu'il soit frappé qu'il soit frappé Seigneur envoie tes anges Seigneur envoie tes anges Seigneur envoie tes anges qu'il soit frappé qu'il soit fracassé qu'il soit frappé qu'il soit rabaissé qu'il soit humilié tout ce qui me poursuit sans cause ce qui me poursuit sans cesse qu'il soit frappé qu'il soit terrassé qu'il soit frappé qu'il soit terrassé qu'il soit humilié que l'homme fort frappe que la femme forte soit frappée, que l'homme fort soit frappé, qu'il soit rabaissé, qu'il soit humilié. Au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus. Aujourd'hui, sans abattre d'abord âge nesuko, ba âge d'abord comme mission place batio, ba âge d'abord mission place batio. Au so pone le longo langai, baba pone le longo langai. Senga renfort et nzambe, il sans abattre d'abord âge na yo, ba âge d'abord mission place batengai, place ba kangengai, place ba tashengai, place ba konanengai, place ba bobingai. Kolotinda ba âge, ba mission na libuluana, ba mission na isikawana, nakata baywana, nakata zambana, baba pone la langai, papa pone la langai, zambatinda ba âge dai, na bidala na babimi sangai na bidale na koloko tika ngai te tinda ba ajno ba libere moi sinangai ba libere bana ngai babimi sanga place ba tiangai place ba pombi ngai na prison na bango place ba tengai ba mapondela papa pondela ba anja zambe ba libere ngai ba pimi sangai place nazali pepo na kusukisa ojokusa sikoyo la parole de Dieu l'épée à double tranchant na bidale na ozaki noko kata nyonso basalela ki po batache yo nyonso basalela po baktia yo oza kozwa le pe le marteau de Dieu que ko bwai ko panza mulangi nyonso sanduku nyonso nzungu nyonso eloko nyonso batio na kati batie foto na yo batie suki na yo batie manzaka na yo batie mwasi batie bana na yo o nyonso bakanyo na kati esika wana na midale lobele le Seigneur okozwa mopanga okozwa marteau okokata basinga eza na maboko okozwa marteau okomabola nzungu wana okomabola molangi wana okomabola kisangana wana place batie foto na kati place batie suki na yo place batie molimo na yo place batie molimo mwasi na yo place batie molimo bana na yo ozopondela elongo na ngai nkolo nazo pondela na midalelo nazo sakaje nazo kata basinga na maboko na ngai nazwi mopanga nazo kata basinga bakanga maboko bakanga makolo na ngai bakanga molimo na ngai na kati basinga bakanga mwasi na ngai bakanga bana na ngai place no so bacha nazo kata basinga nazo kata basinga nazo kata basinga je me détache je me libère je me détache je me libère je me détache les chaînes tombent ouais maboko ekweya ya makolo kweya nazo détacher moi nangai nazo détacher bana nangai nazo détacher cette oh mais bana conseil détacher place bacho na prison nyonso place battacher yo battacher moi je me détache je me libère je me détache des chaînes de la mort les chaînes d'esclaves des prisonniers je dois partir avec mes enfants avec ma santé avec ma femme je dois partir je me détache je me libère je me détache je me libère les chaînes me libèrent vos chaînes me libèrent bana ko lokola ma chaîne na maboko na makolo lokola ma chaîne ikola mwasi na komone spécial penzwa siko marto banda ko mamola buka mola kiwana buka nzungu wana o bakangela kinga na so buka tobola nzungu panza molangi wana ozo panza kanari ozo panza prison nyonso batako na cercle bukango na marto panzango ezala explosé molangi ezala explosé cercle ezala explosé nzungu ezala explosé au nom puissant de Jésus pe bana kopesa siko ordre na molimo no sikoyo tanga komo na yo bimisa molimo na yo tanga komo na yo je sors bana ko bimisa komo na yo tanga komo moi na yo ozo prononcer komo na yo je sors de votre prison oh Florence sort allez quitte cette prison allez quitte la marmite allez quitte le cimetière quitte les tombeaux Florent tu dois partir maintenant sors de leur prison sors de leur forteresse sors
là où tu es attaché, sors maintenant, sois libéré maintenant, quitte les villages, quitte les tombeaux, quitte les prisons sataniques, quitte les forêts sataniques, quitte les eaux maintenant. Flora, tu dois partir, sors là où tu es attaché, sors là où tu es enterré, sors là où tu es enfermé, sors au nom de Jésus. Mon âme sort dans l'eau, allez, sors là où tu es enfermé, sors maintenant. Allez, recevez la vie. Balako Sakura Siko. Nous autres nous ezwa vie. Libala nous ezwa vie. Santé nous ezwa vie. Momongo nous ezwa vie. Recevez la vie, ma santé. Recevez la vie, mon ministère. Recevez la vie, mes finances. Recevez la vie, mon mariage. Recevez ma vie. Vous allez recevoir la vie, wana. Banako recevoir la vie, wana. Banako Sakura vie, wana. Vie est kota malade kende. Vie est kota place blocage Zalaki. Vie est kota place célibé Zalaki. Vie est kota place malade Zalaki. Vie est kota place ténèbres Zalaki. Vie est kota. Na commune so Christ Master de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Na commune so Christ Master. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Barricade nyo sur la makila nesu Messia. Barricade nyo sur la moto ya Nzambe. Pour Zakoloba, il n'y aura pas de contre-attaque. Il n'y aura pas de réclamation. Il n'y aura pas de poursuite. Na commune so Christ Messia. Ba porte nesu ba kote laki. Na kangi obalikaka. Na kangi na makila nesu Christ Messia na Nazareth. Pe biso baso lokola moto moko tolobi. Et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Nous avons pas la biso baso, c'était bien votre pasteur missionnaire Bangui Florent. Tout ça à bon on a kata mboka mokozi Paris place Lingoba Ezali église ta grâce Messifi. Nous avons on a posé la biso ya ko va coordonner à église obéir le numéro 06 33 38 75 92 06 33 38 75 92. Tout bon de la Kabongo na Vitry-sur-Seine tous les dimanches de 9h juste à 12h30. Malgré le confinement, on a en France, liberté à qui les allés. L'État peut suivre cela pour bon de là. Aujourd'hui, quand station nayo, on a quatre églises, même plus de 10 km dans le pété Nyonso, il n'y a pas de problème avec les cultes. Nyonso, c'est bongo préparé, puis ma bon c'est l'État, tout ça, pour tout sango, na bo pété Nyonso. C'est pas pour la biso, tout le monde ni bongo, na émission na biso, tout le monde bitumba ya kati, ezalaka tous les vendredis, na 18h, puis mokolo ya lundi na 18h, puis mokolo ya mercredi na 18h, bitumba ya kati en direct ya radio télévision Paix de Soir, tout ezalaka wana bongo Paix de Sousou, tous les vendredis na 1h30 en direct ya radio télévision Paix de Soir, tout bondi na kabongo na ba veille kaka lokwa to bondi li bongo lelo, mais ko bondi ya mulai ko leka parce que na kata ba veille ezalaka kimaki kaka. Veto zoka tamba molaya ko bondela ko buka ko nyata ko papa ko sasa ko balokela satana. Bondela na biso longo na kata pongi bemele le Seigneur. Zala na biso oyebaka ngote tous les 1h30 veille spéciale des akana radio télévision Paix de Soir et la kana tous les vendredis après prière à minuit à 1h30 ngonga veille. Peto la kana susu bongo ne to bondela tous les samedis à 12h landa biso en direct à radio. Je le rappelle sur lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, na 5h du matin, ne to bonde li bo, to bonde la kabo, chaque 5h du matin, ce qu'on y va raconter. Tango wana uzaka na pongi, la moka bonde la, bandika bazako tato la. Prière tango futaka 5h du matin. Prière veille et futaka izaba sacrifice, la moka mama, tango koki, bonde na biso longo. Ça va pas pour papa Crespe, maman Cathy Jokebet, Banana Bango, Biso Basso, Baladi en direct. Il y a Radio Télévision Internationale, Paix de Soir, Mokibo, Batikete, qui mène encore. Et bon, donc, Cathy, Tabanda, Biso Basso. Bye, bye.